Shalom, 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 peuple de Dieu. Shalom, maman Thérèse. Shalom, maman Marie-Jeanne. Yeshua, mon Messie est longa. Asukisi wangu ya made, tozwili siko. Shalom, shalom, peuple de Dieu. Shalom, shalom, la servante de Dieu, ma mère évangéliste et mamie Mac. Zamba Pamboula, maman. Shalom ya Sandra. Ese felicimo tema ya tata Nzambe. Niteme kusani Yesu liboso nayo. Vous permettre la partager. Amen, maman shalom. Motema nonge kusani liboso ya Nzambe na yo. Nazala mosusu te Yesu, nazala mosusu te lokola yo. Oh Yesu, vous permettre nga bien aimé, vous permettre nga toujours bandakalaté. Oh Yesu, bisa yango na nguya lelo, etikala litato ya bomoi na wa. Nazana mosusu te, nazana mosusu te, nazana mosusu te. Shalom, shalom, shalom. Shalom, bana Nzambe. Kuna mosala osalaki na Golgotha. Livonzana. Shalom, maman Elbela. Nzamba Pambola. Maman Lida.
ya Tata Nzambe. Niteme kusali Yesu. Maman, si la tinde lui invitation. Shalom, shalom, ya dode, Nzamba pambola. Ah, shalom, maman, shalom, shalom. Shalom, shalom. Juste l'Albandi, puis la bande partager. Bon, ça là. Partager, je ne pas partager. Non, et puis, na bande partager, maman Pauline. Problème, maman, problème. Tout à l'heure, na Zuyo, et puis na moni et bungi lissus. Il y a ce qu'on a dans mon yote. Voilà. Shalom, peuple de Dieu. On zambasili ma assurance pour partager, inviter une personne. Tout le monde peut éviter que tous les gens en ligne. Bon, merci, va bloquer déjà. Tout le monde peut éviter que tous les gens en ligne. Aïe, baké, tous les gens en ligne. Inviter quelqu'un bien aimé, inviter Nzamba Opambola, Nzamba Opambola, Nzamba Opambola biso. Nzamba Zwalukumu. Shalom, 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 shalom. Shalom, shalom, maman. Zambé na lola, azalukumu wana vraiment nazaki, na partagé quand même dans quelques groupes. Na partagé dans quelques Shalom, maman chouchou, na Nzamba Pambola yo. Nzamba Pambola biso nyonso. Vraiment, naza akundima ki semaine oyo eleki biso na kimia, eleki biso malamu vraiment. Nzamba sala ki biso bolamu na biso oyo mokeba. Bolimbisa na kitisa moke awa. Aza bolingo, en tout cas, voilà. Naza na kundima biso nyonso eleki biso malamu. Namoni mokaza wana nayebi ta kosala ndenge nini parce que ayoka alingana te, mais nazomona aza wana bon. Maman répondre na français. Okoloba na français, bato bayoka biso kaka. Nzamba zwa lokumu, mama kamba biso na libondeli tofongola mayangani na biso to émission na biso ya lelo. Amen, amen, amen. Nous allons prier, nous allons rendre grâce à Dieu pour ce temps qu'il nous a accordé vraiment dans son amour. Merci Seigneur Jésus-Christ pour ta fidélité. Merci, toi qui as été avec nous depuis le matin jusqu'à cette heure. Tu nous as gardés, tu nous as protégés vraiment dans ta bonté. Laisse que l'honneur et la gloire montent à toi et à toi seul. Merci Seigneur Dieu de gloire parce que tu es celui qui pardonne nos fautes. Tu nous connais dans nos faiblesses et nous reconnaissons en venant devant toi aussi ton autorité, ta grandeur, ta puissance et ta majesté. Merci Seigneur Dieu de gloire. Alléluia. Merci pour le pardon que tu nous accordes. Merci Seigneur pour le sang de Jésus qui nous lave et merci pour ton Esprit Saint qui est à l'œuvre et qui nous conduit. Que c'est en ton nom, toi le véritable Dieu, que tout ce qui n'est pas de toi s'éloigne de nous au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Jésus-Christ, sois élevé dans nos vies, sois élevé pendant ces moments. Cher Saint-Esprit, parle-nous, corrige-nous, éduque-nous, enseigne-nous, parce que nous sommes dans ta main puissante et agissante. À toi l'honneur, à toi la gloire, toi qui es Dieu pour des siècles des siècles. Amen. Amen, amen. Que Dieu soit loué. Amen, amen. Merci Seigneur Jésus. Shalom, shalom. En tout cas, naza esenga koyamba yo su lelo na plateau na biso. Amen. Taipe lokola. Amen. Nzamba pambola biso nyonso vraiment bandeko nyonso baza connecté. Nzamba mona biso. Toki tokoki kobenga bandeko mosusu baya base rejoindre na biso pour tout partager liloba nzambe. Alléluia. Nzamba vandi na kati ya mokili na ye. Bomoni thème na tie bien sujet na biso on a tie lelo règlement de compte na estrade liboso to na likolo ya etumbelo. Règlement de compte. Eza malembe te lelo. Tomoni etumbelo komi esika ya bitumba ya boxe, ring ya boxe, etumbelo ekomi esika oyo soki moto azwi likambo na mutu na place ate ya liloba na nzambe ye aye ko répondre mutu wana esika makambo esika bana nzambe bazali il faut bayoka liloba na nzambe. Et verset clé na biso na zwi
ezali na livre ya Colossiens chapitre 5 chapitre non 5 4 4 verset 6 c'est ça hein? 5 6 oui ezabouya Bible lobi na biso na tangi na kombo na Yesu Kristo na bandi penza na 5 Bible lobi boye conduisez-vous avec sagesse envers ceux du dehors et rachetez le temps, que votre parole soit toujours accompagnée de grâces assaisonnées de sel, afin que vous sachiez comment il faut répondre à chacun. Alléluia. Amen. Amen. Oyo eza maloba epesameli bana nzambe ezalaki exhortation. Soki botali penza na mutu ya likambo bakomi exhortation à la prière et à la sagesse. Balobi ete totambola vraiment na kati ya mayele koleka kozala na batu oyo babengami bana nzambe te bato babengami nanu te. Bible ezokebisa biso lobi ete tokeba tozala na mayele makasi kozala na bango. Tango balobaki kozala mayele na makasi balobi ete mwana nzambe bazotala yo selon attitude, comportement et lobeli na yo, caractère na yo. Alors, wana ndezali biloko esengeli ezala kati ya mwana nzambe biloko ya malamu, elobeli ya malamu, attitude ya malamu, comportement ya malamu, surtout soko zali pene ya ba oba yebi nzambe te. Soki yo mwana nzambe ozo se comporter mabe, esika ya bato ba yebi nzambe te bazali, ozo risque osala ete okomisa bato wana ba incrédule. Batika la kolinga lisusu nzambe te. Muto ayebi nzambe te. Yo etante mwana nzambe okendake pai na ye botongaka bato. Bofingaka bato, kritikaka bato elongo na muto ayebi nzambe te. Mais amonaka yo osambelaka. Alors, donc il est impossible que mutu wana azwa elengi ya kolanda yo koya na ngambo yo zali. Mutu oyo asambelaka oyo azotambola mabe azosala makambo ya mabe o Bible epekisi pene ya mutu ayebi nzambe te eza très dangereux parce que ozosala ete mutu wana azwa elengi ya kolanda yo te. E na se nango Bible ezoloba biso ke maloba na biso ntango nyonso abi que votre parole soit toujours accompagnée de la grâce. Maloba na biso esengeli elandisama na grâce mama Micheline grâce ngolu. Donc maloba esengeli ezala du eza maloba oyo ezopesa bomoi noke maloba oyo ezoboma bato eza na bana nzambe mingi eza na bato na nzambe mingi maloba na bango ezalaka soki abimisi yango kaka moko pia oyoka moto akufi kati na ye abomi mutu mais alobi ete que votre abike alobi accompagné de grâce assaisonné du sel. Oyebi mungwa eza libanga oyo bazwaka eza ebimaka pembeni ya mai. Eza mabanga oyo ebimaka pembeni ya mai. Alors bato balukaka mungwa bakenda kozwa mungwa wana ezali mabanga oyo ya salite na ya propre mais il faut batrier yango bakona mabanga oyo ya malamu. Mabanga oyo ya malamu wana tango bazoya nango et ezali to utiliser kango mungwa esalamelaka biloko ebele mais plus ezali pona bilei. Ezali pona bilei soki batia yango na bilei otie na munoko ozoyoka bilei eza na elengi. Alors bilei eza na elengi ezopesa yo elengi ezopesa yo posa ya kolia. Et c'est Bible lobi ete maloba na biso ife ezala ndenge wana. Tango mutu azoyoka mwana nzambe azoloba maloba wana mwana nzambe azozwa posa ya koyoka yokaka mutu wana azozwa posa ya koyoka alingi otika koloba te. Voilà pourquoi tomonaka tango mutu azoteya maloba nzambe eza kitoko boza même pas na posa akata ou bien tango mutu azoloba no makambo ezosola masolo a bien boza même pas na posa bokata lisolo wana parce que mungwa wana maloba wana ezopesa kimia ezopesa esengo maloba wana ezopesa makasi. Mais soki ete ozolia bilei na monoko na yo ete bilei yango même si batie mungu ozoyoka ke no neti eza na mungwa te eza na goûte na monoko na yo elingi oloba soit oza maladi soit donc il y a quelque chose qui ne va pas yango ezosala ke lolemo no eza na problème
poyoka mungu wana te. Poyoka mungu wana te. Alors il faut soigner, soit omeli bakisi, soit oluki monganga, ba soigner yo oyeba pourquoi nazoka lisusu elengi te ya biloko nazo sentir mungu ate na lolemo nanga. Et c'est comme ça nous les enfants de Dieu. Tangu yo maloba na yo ezobima na bibebo na yo, eke batu bazo réclamer, bazo loba ete non maloba na eza malamu te. Non maloba no ezopesa bomoi te. Non maloba na yo. Alors ezosenga siko na mutu ozo bimisa maloba, omitala penzo zonga sima, o contrôler, o tourner lisusu lolemo na yo malamu avant yo bimisa maloba kati na biso. Nzamba pambola biso, apambola pambola vraiment, wana ezalaki vraiment moi ko fongola eloko tolingi tolobela mokona lelo yango tozoloba ete benga ndeko moko, benga papa moko, benga mama moko po ete tolanda liloba na nzambe mokona lelo. Musana nzambe mama nazolanda extrait de comiri extrait de comiri extrait de comiri ya rendement kwa bani donc ba règlement des comptes konde ka okomia ngo boy. Vraiment, oya salinga ngapi fona zongi sila mama Rose Damba Pamboula. Oya salinga ngapi fona zongi sila shalom shalom l'homme de Dieu prophète et Jean Dieu. Oya salinga ngapi fona zongi sila ya ngolelo. Mais na zongi sila ya esika biso mi balete ya lobaki na ngeza ke esika biso mi balete. Menga na ozela ka tangu ka mkolo ya nge kopesa mela likolo kaka kuna nde akozwa penza ba réponse ne na ndenga propre. Po yebike na likolo tangu yo zoloba mutu moyen répondre yo ezate. Donc, okoloba oyo mama extra de comiri okoyebisa biso nini mpona mama naza kutu na yoki na chair de poule pe na pesi nzambe merci mpona thème kitoko nzamba pambolo mama Paulina na émission kitoko en tout cas oyo toza na kondima na bolingo ya nzambe oyo a permettre ba moment oyo bandeko na nga ezali vraiment te mpona kobwaka libanga soko wapi te ezali likambo oyo ezotala biso bana na nzambe omoni mama likambo ya nayebi te soki nabanda kose présenter liboso nanu nga mama Micheline naza kosokipe naza na Clermont-Ferrand na France naza kosokipe na ministère ba femme messagère awa na Clermont-Ferrand et puis bomonaka na ba live tolekaka par la grâce de Dieu tosala kango. Alors, na kumisi nzambe pour na thème kitoko penza na moni règlement des comptes sur l'estrade. Ndenge pe mama Paulina uti kolobango apesi biso passage oyo que votre parole soit toujours accompagnée de grâce. Donc malobana biso toujours oyo ezana ngolu. Donc malobana biso ekoki kozala te oyo ya ko bomanga na bomayo. Moni na lingala tolobaka au fait bato bayemba bomanga na bomayo to bomana. Obetinga na mukongo ngape na beti yo na mukongo yo olobi na kabo ngape na sali yo olobi bo donc dent pour dent donc likambo kozala te ke yo sali e koma biso ku na kishasa biso so bana 1900 yo lobi bo ngape na yo sali bo ngape na sali wana eza makambo mokili ezoloba siko tant to tozoloba na kati na église na kati na ndaku na nzambe ndaku oyo ezali constitué na ba racheté ndenge bible soloba na biso c'est-à-dire bato basombami na makila na Yesu Masia bato oyo bazwi so ya molio mosantu bato oyo basengeli kolanda Yesu Kristo bato oyo basengeli kotambola lokola Yesu Masia azotambola mais soko totali etambola ya Yesu Masia même temps Jean-Baptiste alobaki na bato bazali koya ko se faire baptiser race de vipère elingi koloba te ke Jean-Baptiste azelaki wana po azongisela bango mabe songolo pakala te mais alobaki na bango kaka vérité mpo biso bana na nzambe tosengeli koloba vérité mais likambo oyo règlement des comptes sur l'estrade bisika oyo tozotelema liboso ya cher te bisika oyo tozotelema po toteya liloba na nzambe bisika oyo tozotelema po liloba oyo nzambe atie kati na biso ebongolisa motema moko na bato oyo bazoyoka sikoyo ekomi sika oyo nga naza na problème na mama Paulina kaka ndenge olobi wana lokola soki na ayebisaki ngango to asaki nga likambo wana na kuku alors siko nga ifo nalakisaki nga nazali na telemi siko na liboso ya bato nyonso mama wana ezali eza kosala mosala ya satana tout simplement eza kosala mosala ya satana eza mutu oyo aza na ye omoni ye mama mutu mosusu akoki kozala nazobondela mpona bamalade soki atelemi koloba aza na ye na éloquence ya koloba mais nzambe azabwaka na ye aza na ye lokola prophète ozomona jeune prophète
azana ye tono vide, azana ye libulu ezanga mai. Mais si ko mutu wana azana libulu ezanga mai. Soko mutu mususu asali ye mabe, akosala nini? Aya ko bimisa on estrade, bisika o ya mila kiselaka, bisika o ya zo lakisa orgueil na ye, azo lakisa ke ya azali, bien que liboso nzamba lisusu te. Le mal ezali te mutu na mutu, soki azo komi zongisa liboso na nzambe te. Pona koloba nzambe tala papa, ndeko tela lobi na nga boya, salinga boya, salinga ibo. Yo olobi na ngai nini? Mais soko moto oyo mosali na nzambe, mwasi to mobali, amizongisi te liboso na nzambe. Elo ne kosalama, ekosalama sikoyo bongai nde kobima. Bongai lokola nde to lobaka vraiment bongai bomwa nde kobima. Eza likambo apasi pe ya somo mama. Likambo oyo ba pasteur bakokoza mibale na kati église, mibale to misato sinon ndenge église ezali. Bazwana ki problème bisika biso kutu peuple biso peuple ya nzambe to zala kite. Mais likambo na to ko mituna. Omoni ke mutu aleki liboso atei et puis batu après culture babanjo mituna problème ni nango ezo le kan église o. Ou servaka. Problème ni nango ezo le kan église o. En tout cas maté ya pasteur la que problème eza l'église. Problème ni batu siko ba ye olie bazonga. Mutu baleisa mi liboso nzambe mais batu wana bazongi na ba question. Mususu akoloba nga na mon église eza ba problème na koyate. Mususu akoloba ti fona ye ba problème eza nini. Et c'est wana penza il faut mituna peti. To mituna biso atoteli makali boso kote ya bandeko. To mituna pe. Et c'est toujours ça la œuvre nzambe to toujours ça la œuvre pona libumu na biso moko. Toujours ça la œuvre pona biso moko po bilongi na biso monana. Ndenge moko aleka mona ezo sala mana ba église, ezo sala mapena ba Facebook ndenge tozo leka bo. Ozo mona maman. Combien de personnes au monde a commis passage wana a commis passage biblique te, a sali publication. Mais la publication on a na moni, na publication on a batu abanjo tuna. Et s'il y a un problème, et si tu as un problème avec quelqu'un, même si vous avez un problème na mutu moko songolo pakala mutu wana ye banzamba ye banzambe te. Passage au pesi balobini. Balobi ke maloba na biso ezala accompagné de grâce, ezala assaisonné de sel. Sel évite ka pourriture et pesa guna biloko donc et pesa guma loba na biso sengele pesa mutu moko azaki abattu azaki découragé. Mais tant biso to solo linda mutu wana tant biso to nzambe atei kati na biso. Nzamba pesi liloba mutu wana oyo alingaki amiboma peut-être amibomi lisusu te. Mutu wana oyo alingaki peut-être kokoya maladi ya kwesu maladi te. Mutu wana oyo amona ke pina ezaki sous na sens te. Mutu wana moni ke naza pe na valeur liboso ya nzambe na komitika na basusi te na komitika na inquiétude te. Mais soki mutu wana ça déjà kolela na motema ne aye liboso na nzambe aye peut-être pe na Facebook boye kotala nini kolanda prédication ou bien la Facebook amoni ke mutu moko akomi makambo ezo lakisa kaza na problème ye mutu wana motema neza abattu akomi siko komi poser question c'est ndeko vraiment te akangai o ya te akananda mate ya ne asana problème na mutu asana problème na mutu eza soni de soni likambo wana je pense que moko na moko il faut se ressaisir moko na moko a comprendre soko vraiment oya bengama epa na nzambe il faut se ressaisir. Ezapete makamu susu oyo mutu mo songolo pakala ayebisaki yo makamu na ye ayaki ko se confier pa na yo yo sikoyo okomisi yango sujet ya prédication obandi kolo kutu batu mususu ozomona bango boy ozomone okanisi tala ndenge alobaka langue mais bavanda na ba problème kutu na yambaki mutu azalaki boy je pense ndeko wana oyo ayebi ke yende azana ba problème yende mutu alobaka langue tout de suite amoni ke yende ça visé et tout de suite eza blocage to sale pa ndeko wana esengeli biso to yeba na côté ya na biso to tika molimo santu to baka molimo santu a conduire biso mais siko et c'est molimo santu a conduire biso pour na ba règlement des comptes na ndimité molimo santu a conduire biso pour milimo e bikisa mama yo mto zotala air kuna ko tala nga signe pour mes athées donc si maman c'est bon hein maman ça va OK. Molimo mosantu akoloba na biso te likamo nini règlement des comptes au fait nde na lobi parce asalaki nga mabe ngape na osale mabe na reprouver yango liboso ya cher au contraire molimo mosantu akote ya biso de telle sorte que soko mutu wana asalaki nga mabe maloba oyo kobima na monoko na nga ekozala maloba oyo kopesa ye bon moyo ye moko kuta yoki même soni na mabe oyo asalaki nga alobi nga na kasi kuta ko rendre nga le mal par le mal na sali ye mais au contraire mateya wana e bouleverser motema na ngai nzambe sunga nga parce
ngai vraiment namoni ke nazalaki na bunga ki déjà nzela donc mate eza wana te mpona korègle bacompte mais au contraire mpona milimo ebikisama eza pasi bandeko ebele balongwa église mingi mpe bakendaka su baéglise te tout simplement parce que ntango azalaki na problème asololaki na mosali na nzambe makambo wana asololaki na ye mama ata kutu kaka na estrade te ata liboso ya cher te mais oyo moto ayebi so likambo ayoki yango lobi na frère Songolo na sœur Pakala et pourtant ntango ayaki koyebi so bozalaki ka bino mibale mais après abandi oyoka yango église mombe ekomi lisolo wana mpe eza likambo moko ya mabe eza kaka mpe destruction eza destruction mosala nzambe eza construction te ezali destruction je pense que bana na nzambe oyo tozali basali na nzambe oyo tozali il faut toyeba nini tozosala toyeba nani tozolanda toyeba identité na biso epuis toyeba toza wapi toza wapi e toza wana mpona nini soki toza liboso nzambe apermettre toleka liboso toza na ménage te toza na intercession te mais toza liboso pourquoi toza wana liboso mpona biso moko to toza wana liboso mpona yesu masiya soki toyebi te toza wana liboso mpona yesu masiya tokose discipline mpo biso tosala mosala na yesu masiya toyeba mpe ntango tozoteya tozoleka facebook tozoleka mpona nini tozoleka mpona biso moko to tozoleka mpo tobanda korendre tobanda kosala barèglement de compte na bato basala biso mabe eza mpe question mosusu tosengeli komituna mpo toyeba mpe kose resaisi toyeba mpe komizongisa na place na biso na identité na biso mpe tosala mosala ya oyo abengaki biso amen amen nzambe apambola yo mama apambola mpenza ebele na korécupere yo après soki okoki kokite comme ça tozwa mosala na nzambe mosusu tokozongela yo après na maloba na yo kaka oyo olobi na biso wana amen bana nzambe tozozwa mosala na nzambe avant tokende mosika ayaya nazokoka kozwa ye te na bandela ok non papa tinde invitation nga na okozwa yo te tindelanga invitation tozoloba strade likolo ya etumbelo eza na bato ebele soki atelemi likolo etumbelo ye akomi mokonzi ye akomi roi ye akomi azwi autorité nyonso mpona koloba oyo nyonso akoki koloba na nkuku te oyo nyonso ye akoki koloba te ntango nana mati likolo etumbelo te alors ntango ya mati etumbelo alobi ete c'est le moment nga nabimisa nyonso oyo ezalaki na motema na nga soki pendant un mois amataki te mokolo akomata makambo nyonso ya vivre pendant un mois yango ya akomata nango na rajouter non zela na bandela elingi te zela papa non bima obandela suki okota parce que awa ezoboya sala lokwa mokolo wana mama nani asalaki ezoboya nga mpe moye nazwa yo eza te ezopesanga esika obengelo te bolimbisi bana nzambe tozwa mosali na nzambe akota mpona intervention na ye donc tolobi ete bana nzambe bazolela mingi na kati ya makambo wana bana nzambe bazolobaloba balobi ete non ça ne va pas biso toza na posa ya message bapesa biso message mais toza na posa te ke bato baya babanda kokritike biso bato baya babanda kogandela biso likolo ya etumbelo yango et par la grâce de Dieu nzambe apesi biso makoki elongo na basali na nzambe ya kokota komeka kolobela likambo oyo parce que ezosala pasi shalom shalom l'homme de Dieu. Shalom maman, bonsoir. Bonsoir. Comment allez-vous? En tout cas, na kumisi nzambe, la pamboli nzambe, lisusu na ngonga oyo pe na moma oyo tozali boswa bana nzambe. Amen, papa, amen. En tout cas, toyambi yo nesengo. Amen maman. Soki ozali loba koloba na bana nzambe une minute avant to kota na mutuna na biso tozana mutuna. Na pamboli bana nzambe nyonso na uti kolanda mama na bokebi.
Na oki bozo ba makamata Yesu asunga biso. Amen. Yesu akosunga kaka, Yesu akosunga biso papa. Nzamba pambola yo, vraiment, na souhaité yo les bienvenus na plateau na biso. Nazara ne sengomi tant nazo yamba bino. En tout cas, nzamba pambola bino, merci pour la communication na bino. Merci pour la bolingo. Oh, parce que chaque fois na benga rabino, ata na bengi yo etikali 10 minutes, ogo ya raté bondimaka. Vraiment, nzamba pambola vraiment. Pour ceux qui ezalaki pour nanga, peut-être olinga kondima te po uti musala ko pota no nyonso yango. Donc, Nzambe pe apambola yo pour la simple raison que apesi yo d'abord malakisi ya kitoko, vision ya bien, pe ozo continuer ko édifier biso na kotangisa biso oyebi tango toloba ke singeli batu bakenda na classe mususu pe yango connaissance ezali pe classe. Amen. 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 Nzamba pambolo papa. Ndengo lobi olandi mama Micheline na bokebi makasi. Donc, ndengo moni lelo tozo lobi na likambi ya règlement des comptes sur l'estrade. Donc, kozongisa na mabe na mabe to makambo ya sala kinga wana to ko ranger oka likolo etumbelo kuna. Ngana ekala likolo etumbelo. Yango lelo biso tozo lobela lelo. Règlement des comptes papa. Est-ce que epesameli na mosali na Nzambe makambo balobi ete eza confidentialité o ba confier ye pa ya mosali na pa ya mwana Nzambe ou bien likambo ya moni mpona mwana Nzambe remarque moko oyo akoki kosala pa mwana Nzambe erreur ya mwana Nzambe akoki koya kokomisa ngo mateya ne likolo ekulu. Nzambe azwa lokumu na pamboli Nzambe na kumisi Nzambe na kolinga totanga moke na zwi Bible na nga na livre ya Galate toyebi yango bien Galate chapitre 5 le verset 22. Amen. Na tangi na komo ya Yesu. Mais les fruits de l'esprit c'est l'amour, la joie, la paix, la patience, la bonté, la bénité, la fidélité, la douceur, la tempérance. Amen. La loi n'est pas contre ces choses. Ah oui, le fruit de l'esprit, c'est l'amour, la joie, la paix, la patience, la bonté, la bénité, la fidélité, la douceur, la tempérance. La loi n'est pas contre ces choses. Ce que Talita Nzambe azoloba na Moïse, azosola na ye le loi sur les sacerdoces, na elamba ya ba sacrificateur, na elamba oyo tukoma kolata lelo ba sultan wana, na sena ya elamba wana, Nzambe azoloba na Moïse, elamba wana esengeli za na biloko mibale. Ezalaki na eloko, ezalaki na cloche na chaque bout nango, hein? Ba pembeni elamba na se ya sultan wana. Ezalaki na cloche, ezalaki pe na boule moko lokola boule moko zalaka pembeni nango wana. Alors, na description wana zambala nyonso, elateli nyonso. Donc elamba nyonso to sultan ya mosali ya sacrificateur ezangaka biloko mibale wana te. Or, elamba yango représente biso aspect extérieur to elakisi biso nazokota na dimension prophétique te na sukelika wana elamba ezo représenter biso ezo lakisa biso apparence ya mutu. Ndenge mutu azo apparaître liboso ya bato. Ndenge mutu azali. Mais na apparence na ye eza demander na biloko mibale trop importante. Soki bato ba néglige kango mais ba yeba ke biloko mibale wana eza vraiment important. Mais bato ba se confier kana l'un batika ka l'autre. Po ba monaka moko nde ya mutu ya koleka mususu. Oyo Bible lobi la loi n'est pas contre ces choses. Cloche wana ezalaka prophétiquement eza c'est elembo ya badon. Badon. Ko parler en langue, ko sala bikamwa, ko yeba ko teya, ko sala convaincant, ko yeba ko senga mbongo. Donc biloko nyonso wana ndezo ça cloche wana. Bang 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 bang. Et pourtant dans la loi, tant que sacrificateur azali ko kota. Pour akota na lié saint, pour kene kopesa prière ya basantu. Bazalaki chaque fois ko kangaye singa na lokolo. Pona koloba po avant mutu akota esika wana, avant ke na etumbelu. Yoka condition. Avant okota, esengeli ozala saint. Amen. Donc tu as eu le temps de te purifier. Si kota kuna bazokanga yo singa, po soki okoti na lisumu, mutu azako kota akoyi akufi. Mais ba oyo baza na sima, lokola baza supposé que bazaki
purifié te bango bakokota kuna te bazwa ye bazalaki nde kosala nini babendi yo na singa babendi yo mpo babimisa ebembeli yo kuna mpo moto akokota kuna te mpo soki mpe moto akoti kuna nzambe akoboma ye puisque nzambe aza koakeiri eloko eza impure te ozomona alors bazalaki koyeba ndenge nini soki moto akufi baza koyeba soki moto mpo ntango moto azotambola ezobeta ngba yango monaka banganga lelo bakoba kotransforme yango bazokenda bacloche boye to bato bazokenda bacloche bazobetaka alors ntango moto azotambola bazoka cloche wana ngba soki bayoki cloche stoppe bazoka lisusu son te 10 minutes 20 minutes balobi kuna suspect babendi nde ebembe ezongi mais na bible batikala jamais kolakisa moto oyo akufelaka na kati puisque avant motu nyonso akende kuna azali kose préparer donc alors cloche wana ezoloba nini ministère ya moto ezolakisa badon oyo moto aza nango bato ebele na mosala ya nzambe ozoyoka moto azozwa temps seigneur nali nakoma prophète na prophétise koleka eli nali nakoma boye nazwa mokili azobosana une chose importante la chose la plus importante na kati ya ministère ya motu to na mosali ya nzambe nyonso eza bafruit ya Saint-Esprit bafruit de l'esprit soki moto aza na fruit ya esprit aza na bolingo aza na patience aza na tempérance amen aza na douceur ntango ozomona mosali na nzambe azoya koregle bacompte na chair boye baza moins oh, l'apôtre Paul a dit tous ceux qui ont péché sont donc privés de la gloire de Dieu aza moins donc aza censé kokende na lieu saint te na lieu saint des saints na busoto wana normalement na ancienne alliance il fallait akoya babenda libanda siko lelo eloko nini esalaki bato bakweya te moto aza peto te amati likolo etumbelo neti bato tolobela awa aye likolo etumbelo mpona koregle bacompte mpona kofinga bato mpona koloba n'importe quoi e moto wana kiti asali makambo na ye mpe asilisi adibi yake eloko nini ezozanga lelo eloko nini akweyaka lelo eza ya mosuni te eza ya molimo ozomona par la grâce akokoya ndenge nini yo ntango akwei akokoya nde nini ntango oyoki maloba wana yo kozonga lobi na eglise wana te akwei ntango akokoya ye ayebi te lobi okopesa ye mabonza wana non akwei ntango akwei okoyela ye dimi na yo papa siko akomi mutu ya kobundisa bato mosusu akomi mutu ya baconflit akomi mutu ya kolobaloba nde baoyo bazalaka zoyebisa me mbandimi soki oyoki place mosusu bazoteya kokende kuna te soki conférence ezali soki serviteur de Dieu moko aza mutu ya liboso akotonga baninga mpo akweya aza mutu ya liboso kofinga baninga mpo akweya puisque aza na bonzambe wana lisu te atikali kaka na cloche bang ezobetame bafruit eza te la chair ezali conférence eza ring te chair ezali Mohamed Ali na Foreman te bokende koregle baconflit na bino soki mama paster alingaka mutu te aye kosilisa na chair paster aza na problème na mutu apesaki mama paster elamba te autaki Turki aboyi kodefisa ye aye kosilisa na chair paster aza na problème mama paster autaki Turki azosenga ye nyongo nyonso oyo bandimi mosusu bayebaka te kosala sacrifice aye kosilisa na chair la Bible eza na makambo ebele tokoki koteya tosisa nanu révélation te puisque verset moko Saint-Esprit akoki korevele yo ointerprete yango 10 fois bato babondelaka lisusu te batikala kaka na cloche naza kaka na ministère naza prophète Jean-Luc naza évangéliste naza docteur naza ancien tobanda mosala kala ancienneté ezalaka te epa nzambe ancienneté eza expérience oyo biso toza nango mpona bato mais chaque Bible elobi il renouvelle sa bonté chaque matin donc toza renouveler chaque jour tozalaka sika tozala besoin ya kozala na nzambe wana sika chaque jour alors soki olingi ozwa nzambe lokola expérience avi na yo lokola yo oyebi nzambe nde nzambe akolaki soki oyebi ye te mpo moto atikala koyeba nzambe atikala kozala te Moïse azosola na nzambe azotuna ye yo nani nakende oyebisa bango ke nani atindinga papa nali nayebisa bandeko ke toza toujours na émission na biso oyo tondenge boyebi tobengaka basali na nzambe bayaka mpona kodébattre makambo mais toza toujours na sujet ya vendredi passé tobandaki sujet moko tolobelaki ete l'attitude ou le comportement d'un serviteur de Dieu ou une servante de Dieu devant la chair liposo ya etumbelo
nde makambo oyo tozodebatre nango yango na kati ya sujet wana nde tozobimisa basous-thème nano esili te. Donc sous-thème na biso ya lelo ezali donc kozongisa na mabe na kati ya etumbelo to liboso na etumbelo. Thème na biso ya lelo malobo bato bazobimisa. Papa, est-ce que oyebi ke eza na bana na Nzambe pele bavanda na bandako baboya parce que pasteur aza na maloba mabe makasi? Et maloba pasteur ezokisaka bato baza même plus na posa maloba ya pasteur papa nazoya eza pas assaisonné na mungu eza na grâce te eza assaisonné na mungu te maloba pasteur ezopesa elengi te maloba pasteur ezopesa bato posa bayoka ye te. Pasteur soka telemi koloba okomona maloba na ye eza kaka ya kokangela bana Nzambe, maloba moko ya komodire bana Nzambe, maloba moko donc tant mosusu aye aopesa bomoi te. Pasteur aleki liboso etumbelo ya bandi koyebisa bino ndenge alata kitoko, abandi koyebisa bino baniveau ya betide na ye, abandi koyebisa bino ndenge ya vivaka na mwasi na ye na place ate ya bato. Ainsi dit l'Éternel. Papa sikoyo bana Nzambe pele bafandi na ndako parce que balembi makambo oyo balembi batitude oyo balangage mabe liboso etumbelo. Tokoloba nini mpona bana Nzambe oyo bafandi na ndako? Tokoloba nini conseil tokopesa pa ya basali na Nzambe oyo baza na attitude wana ya koya korendre compte na bango liboso etumbelo bazoboma bana Nzambe na place ke bana Nzambe baavancer bazokima babe na banda. Merci maman par rapport à la question. D'abord etumbelu lelo ezaka kalisusu na église te. Lelo etumbelu puisque la Bible dit au dernier jour je répandrai de mon esprit sur toute chair. Amen. Tozo monaka ba owana. Mais ba oyo pe baza na maloba mabe bazo communiquer biso de un peu partout. Osali live olobi maloba mabe. Ozana ozoteya ezaka mibali te na basi. Problème wana esengeli batu ba comprendre que mutu mususu azo détruire le ministère na yeye moko mutu a détruire ya mwazate. Premièrement tango Nzambe apesi yo batu ba ya liboso na yo baza ba umbu na yo te baza bibwele na yo te. Amen. Puisque na kati na bango eza na ba papa na yo ba yaya na yo ba leki na yo. Eloko wana ezali na espèce ya eloko moko eloko mususu ekontaka makasi na musala wana po mutu akoma bongo na musala Nzambe ezali pe base éducationnelle na ye. Ozomona mutu mususu azalaka na légèreté ya maloba ayebi ko respecter mwasi ya mutu te ayebi te oyo mwasi ya mutu oyo papa oyo yaya oyo leki. Papa pasteur na kati église omona azokangela papa moko a 70 ans. Mwasi ozoloba kogangela mama ozoloba kogangela omona mutu mususu penza mwasi ya mutu mama ozaka nzoto likambo nini wana ozo comprendre ozoyeba te ke ozomi adresse na mwasi d'abord aza mwasi ya mutu aza pe mama ya batutele yo epe okutaka bango ndenge bango balinga basimba biloko ya bato balinga basimba biloko na bango te ozomona ye akoki osepela te baloba na mwasi na ye bongo ozomona mutu nga nayebi alobi aza mosali na Nzambe bato oyo Yesu alobaki ba ivre wana oyo ezokota na kati ya orge nde ezosala bongo mosali na Nzambe mobimba azoyebisa mutu mama na yo ozo comprendre wana mosali na Nzambe sinazoyebisa awa tomoni na période électorale namoni ba apôtre bazofingana nga namoni ba prophète bazofingana singa namoni bato bazofingana awa imbécile longwa zoba bolole na mituni. Est-ce que la Bible dit Yesu alobi et l'apôtre Paul a dit ce n'est plus moi qui vis mais c'est Christ qui vit en moi. Mais bizaleli oyo oza nango tango ozalaka kuluna ozalaka na balabala ozalaka na noyambi esute ozalaka soki ndenge nini tango ozalaka soda tango ozalaki soki escroc tango ozalaki nini okutani na Yesu bizaleli wana eza kati lelo. Yesu abimisa na kindumba comme so mutu mais bizaleli kindumba wana ozana ngoti lelo maloba wana ezangi meme bonzambe na kati. Ozomona éducation ya mutu pe jouaka éducation ya mutu eza trop importante mais mutu mususu ko s'éduquer ye moko ngasi ko na bituna rôle ya mama pasteur pembe na papa pasteur eza nini balobi
ndeko moko alobi abi na ba mama pasteur maloba mabe. Mama pasteur maloba mabe, ba mama pasteur maloba na bango ezoboma ba papa. Ba mama pasteur, pourquoi ba mama pasteur ba maloba mabe? Est-ce que bino ba papa bo gérer ba mama bien te na ndako, bozo lakisa bango rôle na bango te na église ou bien ndeni? Le problème on a zoloba, nazo continuer koloba. Il y a tozana arme moko oye brisa kabizale lignon sur les œuvres de la chair. C'est lorsque on est passé par le feu, toleki na molimo mosantu, na kati na mabondeli. Batu bazozo wata ya komi bondeli na Seigneur pesa ngai esalanga na koma mutu munene na koma boye. Na sina lobango pe na zozongela. Tozala kape na ta ko bondela banzoto na biso. Amen, amen. Yawe sala munoko na ngai ezala munoko o soki na lobi batu bazo. Oh là là, oh là là, oh là là, oh là là. Prophète Abimi Awa, trop récupéré. Eza moto Awa, eza moto. Maman la victorieuse à Lobi. Eza foti ya biso moko bana nzambe. Makambo tozo vivre. Maman Lobi est eza foti na biso. Eza nango foti ya basali na nzambe te, mais foti ya biso. Pourquoi foti na biso? Mami chérie à répondre. Pourquoi foti na biso? Eza foti na biso parce que tolingi kotanga Bible tendenge Maman Lobi. Tolingi ka batangela biso Bible, balimbola biso. Balobela biso ba expliquer biso. Yango tozo mona pasi ezoya. Alléluia. Bazo sakana biso parce que biso moto lingi na biso ko Bible te. Maman nzamba pambola yo vraiment olobi likambo ya solo. Soki mwana nzamba azotanga Bible, bako sakana ete soki mwana nzamba azotanga Bible, esika vérité ezali ta koyeba ke awa vérité ezali te. Maman nzamba pambola yo na boye na yo to récupérer prophète après parce que kune gati. En tout cas, on dit que ce prophète alobi awa. Tozo lobela likambo o etali maloba. Maloba o ezobima na betumbelo. Bana nzambe bere bafandi na bandako. Soko tuni ekako kutali kana mutu. Boni mama sambela ngana vana ngana ndako. Bino basali na nzambe alelo penza moye te. Nini? Oh na betaka lisolo na ngana kenda ko mona pasteur. Na yebisaka ye makambo na ngai bongo pasteur azwa masolo wana akenda nango aloba ngo apanza ngo église mobimba. Oh nini na yebisaka mama pasteur makambo mama pasteur abimisa ngo na église mobimba. Batu nyonso bayeba likambo na ngai et pourtant na confiaka ngo kake pale mondimi azoyeba ka confiaka ngo pa mutu mususu te. A confiaka ngo pa mama pasteur ayebi ka confiaka ngo pa mutu mususu te. Kaka papa pasteur mais ndenge nini epanzani etonga mobimba. E mutu oyo mona zui décision mama caméra ko mutu na se. Et comme nazo comprendre te. Ozano bien ba ko mona bien yo mo baluli awo. Mon Dieu. Ça va oui, ça va. Mais nga nazo mi mona ka mutu na se. Te biso zo mono bio za bien. Ah bon? Oza bien. Et batu oyo bavanda na ndako. Est-ce que Mama na kumisi nzambe na Israël pote azali penza nzambe ya solo penza tango biso to yambi Yesu Christ lokola mokonzi pe mobikisi biso to yoki voix ya nzambe oya bengi biso poto sala musala na ye. Biso tolobi nzambe oui na ndimi ko sala musala na yo mutoto ndimi aza n'importe qui te mais siko nini tozoluka mama oyebi likambo prophète alobi ndenge c'est vrai hein eza na Bible hein so totali na Exode kuna tout ça Lévitique bazoloba na biso déjà l'Exode tant nzambe azoyebisa Moïse ndenge nini abima ya Aaron et tout bon natan wakala soki sacrificateur akoti cloche wana soki akufi kuna babendie mais lelo opposer question lobi mais ndenge ni lelo yo boye kasi batu bakwera to bakwera te mama ngasi na mona na sina mona mutu penza oyo batu basi babenga ye bapesa ye remarque kaka likambo tozoloba mama nanga likambo tozoloba
obengi mutu na ndako eza likambo yeli kutu mutu mosusu te nga moko nazoloba na bengi mutu na ndako mosali na nzambe na sololi na mosali na nzambe wana mama pandake tosisi kosola na ye lobi nango ndeko moko ka ya communauté alobi nanga nangi na ya epa na yo ese ozali etusa bengi nga biwi nazali aye alobi nanga ki en tout cas nazalaki bisika songolo bisika wana nakendeki en tout cas nakuti ndeko moko ndeko wana esalinga pasi nayebisaki mpe ndeko wana ke nakoya koyebisa yo nakuti ndeko wana tel aza mosali na nzambe ndeko wana nakuti ye azoloba makambo na yo donc makambo noni makambo nga nasololaki na ye en tant que mosali na nzambe esuki wana te alobi d'ailleurs na ndeko wana alobi que voilà de toute façon il faut nakomisa ngo l'église et pas pasteur akomisa ngo mpe l'église et pas pasteur abengi nga asololi na nga et tout ça ezalaki teke nasalaki mabe to nini mais na likambo moko nazalaki nango déçu nazalaki déçu na comportement ya ndeko wana en fait ndeko na ye nazalaki déçu na comportement ndeko na ye et puis nabengaki atake mosali na nzambe po asolola na ndeko na ye nga nasololaki na ye lokola bible ezosenga biso discipline église mutu asali mabe benga ye bosololi na ye soki ayoki yo te benga mutu mosusu me namonaki olie nabenga mutu mosusu nabenga kaka oyo aza ndeko na ye nabengi ye nasololi na ye. Mais qu'est-ce qui s'est passé? Ye siko tango amemi likambo yango na ndenge alobelelaki yango na ndenge kutu oyo ngai na lobelelaki likambo yango te. Alors tango komi pa pasteur abengi ye asololi na ye nga na bengi pe ye na lobi eh ben mais likambo nga na sololaki no yango boye. Na ebite ndene komi boye. Ozaki pensa na besoin ko aider ndeko na yo to oza vraiment ozaki ka na besoin ko détruire. alobi no limbisanga nga na kasaki kutuke lokolo oyebisaki nga seke yo oyebisaki pe soko banani nga bi no nayebisaki yo pasi oza mosali na nzambe me mama oyebi likambo esukaki bongo te ndeko wana atako soka zolanda nga yebi parce nalobaka likambo akei lisusu alobi d'ailleurs akomi tina niveau ya kokende na bandako ya ba mama oyo bazosambela nanga ake penza ake kobenga ndeko moko koyebisa yeke non oyebi ministère wana ifo kufa omoni ye alakisaka po asala formation biblique alingi alakisa nini et tout ça amona lokola yebi liloba nzambe mama ezalaki kutata likambo wana te me nzambe aza nzambe ndeko wana nazoloba abanaki koservice sainte l'église. D'ailleurs, alongwa pe l'église na biso, mais ba pesi ya service sainte aleki liboso mama, nzambe to sakana na yete. Nzambe wana ancien testament, ye wana kaka pa zali nzambe ya lelo. Ndeko wana simbi bible, liboso batu nyonso, afungoli pe passage biblique, atangi passage biblique. Asisa iko tanga te, bayokaki mongongo wa mutu te, akweya liboso a cher, ozomona liboso place passer a telemaka. Ndeko wana akweya, ase krula wana akweya. Na mulai na ye na munene nyonso akweya bake kolokota ye bamemie na nsima babondeli mpo na ye epuis esili boye te bandeko bazali kopesa ye ko service sainte bapesi ye susu sainte la deuxième fois parce que ntango esalamaki boye nga nasololaki na ndeko wana alobi o te peut-être ezalaki fatigue et tout ça nabi on ne se moque pas de Dieu, il faut arrêter parce que bato bakomi koloba mingi bato mingi o ayebisaki yo problème après yoki yango kuna tosala attention biso bana na nzambe biso tant tosalaki formation intercession balobaki na biso intercesseur aza tombo c'est-à-dire so bayebiso likambo fungoli okotisi likambo wana okangi likambo wana bayebiso ezali yo na nzambe eza likambo te okende kobeta yango lisolo à gauche à droite soki omoni kozokoka te kobondela mpona bato kolobelaka bango mpe bamakambo te donc ekomaki ngaso bato baye mpona prière nazali suku société passe na monaki ke makambo bato ebele oyo nga na ko associer na prière ye azokene koloba lobango mama esukaki bongo te passe nzambe aza nzambe jo mususu asengi lisusu a service sainte aleki liboso asimbi bible kaka tanga linga fungola bible boye akwei donc likambo kokweya esila te ezali ti lelo oyo akwei tanga akwei ya mbala mibale wana esalaki esoni bana wana azonga lisusu église te azonga sous église lelo nazoka ke abanda église quelque part bon nayebi te makambo nini ezoleka kuna wana eza problème na ye na nzambe mais il fallait qu'il peut-être aluka basunga ye bisika kenda esalamaka ndenge nini en tout cas naza na suite te mais nzambe aza oyo akokobimisa mpe biso na poasa soko biso tozosala makambo na kuku
nzamba koko bimisa biso na poisa. Donc tout ça l'attention. Eza nde tozo sala bo na Facebook. Ozana ba rando na yo kuna eloba nango ba congolais ba rando, ozo sala so pena nani soko nani, tala c'est maîtrisé. Liboso nzambe eza liboso nzambe. Bible oyo tozo simba. Bible oyo eza kuakute. Bible oyo eza la montagne te, eza journal quelconque te. Bible oyo nini eza ko contenir liloba na nzambe. Il faut toyeba. Totikala te kaka pona nga nasalaka miracle nga nasalaka boye mais soko omoni ki approbation ya nzambe eza te kati na yo zonga liboso na nzambe loba na nzambe naza koluka nzambe na moni lokola mikolo ngai malili ekoteli nga tosengeli tobondelaka mpona biso moko tosengeli tomipozaka mpe question mpona biso moko tosengeli tovandaka biso moko toluka nzambe afasone biso toluka nzambe asala kati na bomoi na biso pourtant tozoluka ngo te tokomi na chair, tokomi na charnel au fait, tokomi ba homme na ba femme charnel, tokomi plus ko sala pona nzoto na biso, tokomi koloba pona nzoto na biso, tokomi ko sala makampona parce que bon Bible na sina tanga nebi passage bon nalobaka français nalobaka anglais nalobaka boye donc boye nakoki ko expliquer mais eza ndenge wana te parce nzambe azali nzambe donc so totamboli na kobanga nzambe na bolingo na ye akozangisa te po nzambe akoki mpe koyokisa biso soni liboso ya bato mpe tokwei namoni moto akwei 2 fois liboso wana nazoyoba likambo ya solo akwei 2 fois aka na Clermont-Ferrand akwei 2 fois liboso mpona nini kaka likambo oyo tozolobaka awa boye barèglement des comptes kaka likambo oyo ake koteya quelque part matanga ezali toni eza matanga bapesi yo teya eza place ya matanga olio teya place ya matanga yo komi ba règlement des comptes place ya matanga na bien place ya matanga ekomi règlement des comptes parce que azwi opportunité koteya esika bato bazali ebele ekomi règlement des comptes ezaka boye te mais nzambe mpe alobeli yo lelo alobi kuna atindi maloba olingi koyoka te nzambe mpe akoki kokitisa yo parce que nzambe oyo atombolaka aza mpe oyo akitisaka aza na makoki ya kokitisa biso eza kaka ngolo apesi biso totanga passage biblique to comprendre eza ngolo apesi biso moko na biso surtout nde nayoki likambo lobi yo bamama pasteur et tout ça yoka likambo mosusu papa prophète alobi nayoka ngo nano te ayo oza banzoto ayo boye oyo frère ayemba mokolo mosusu soki mwasi na nga akufi yo nde nakozwa yo oza pasteur la jeune fille mwasi na nga kokufa yo nde nakozwa biso ayembi yango même na nzembo te alobi pasteur ayembi yango frère na biso kombolena na bosani ayembi yango oyo azoloba mokolo mwasi na nga kufi yo nde vraiment na koba c'est-à-dire déjà maman frère Pichu te Pichu Mwanza yete Mwanza te Pichu Mwanza pa ayembaka makambo ebele kombolena ayembaki je vous ai donné les salutations dans le nom de Jésus-Christ, frère. Leki na ya yembaka banzemba mukili. Nabosani kombo na ye. Leki na yemba banzemba mukili. Frère Patrice. Frère Patrice ngoy mostoko. Frère Patrice. Yope omoni ndenge ya yembaka na maloba. Alobi yope nza pater azoloba. Yope nza so mosi na nga kufi yo nde na kobala. Donc makanisino eza kuna donc yo déjà osolongo na kibonzambe okomi kotala basi na deuxième regard yembi nango pi frère Pichu Mwanza likambo deuxième regard okomi déjà na deuxième regard soko tali mwasi aleki yo tali derrière na ye yo déjà kuna so baby otali kaka sima na ye yo kuna so baby ben lokola okomi na kimosuni ekomi kana kimosuni na kimosuni yango to moni o pasteur autaki boya salisi campagne et puis o akomi na ba jeune fille akomi baba kambo ebele nyoso wana bato bazo sala on dirait mabezo le kasiko mingi na milieu ya bana na nzambe esika oyo esengela ikozala ekomi poto ekomi makambo ya mabe ezali ba mama pasteur ba se maîtriser mama pasteur amoni pasteur ngana zokama toza awa na ba église ngana ye awa Église bozali non ozo na pasteur ozo mona bana musu bazo sakana pasteur na ba neige o mona monsa pasteur tatalo sokondeni mais na biso bandeko na biso batu mwindo soki monsa pasteur kaka peso atambote na esprit ya bien monsi ne kuna komi jaloux na moni monsa pasteur alobi na pasteur yo soko tiki mama wana ka comme responsable ba mama parce que azaki toko parce que te ya bien soko tiki comme responsable ba mama ngana longwe libala comme ça kamata ye chai na ndako
ndenge nini mama pasteur okoloba likambo ya bongo ye aza mwana aza mosali na nzambe azosala mosala na nzambe ndenge nini okoloba likambo ya bongo mama pasteur akangeli mama responsable ya mama kanda akangeli mama responsable ya mama kanda mama responsable ya mama likambo ya solo nazoloba mama responsable ya mama opese bonjour mama pasteur alongolenga kuna bonjour mama pasteur nasali yo nini mama ozotulanga osalinga nini okoyeba likambo osalaki nga mais soko problème eza ekomi likambo comité église bavandela comité église bavandeli epuis mama pasteur alobi nono nga nayokaki zuwa parce que eza na ndeko moko alobaki na nga keba mwasi wana aza kitoko parce mobali no mkola namonaki azalaki kotala ye obebisi na mosala ya mobali na yo obebisi oubien pasteur azoteya mama pasteur kuna esika azalaki makambo yango azoloba ndenge asalelaka yango na bato mosusu abimi etango olobi boye bato bayoki ozosambwisa mobali na yo ozodétruire mpe mosala nzambe donc mama pasteur maîtrise toi yeba mosala na yo liboso ya mobali na yo papa pasteur maîtrise toi ndeko mwasi ndeko mobali oza servante de Dieu biso to osala mosala nzambe maîtrise toi la fois passée tolobelaki kolata malamu kolata te n'importe comment ozoya mpona koséduire mibali te nzamba pambola mama micheli na mati mpenza amati tomoni mama micheli na ndenge amati makambo mosusu ezosala biso mpasi po nyonso wana basalite wana bapotopoto wana ezozongela biso nyonso ose comme si biso nyonso toza ndenge moko non basali na nzambe bana na nzambe biso nyonso toza ndenge moko te biso nyonso toza ndenge moko te bapele bazali bao mpe bamitie bango moko bazali amen mama bazosa evre ya nzambe bazali mela mai mama nzambe apambola yo papa nani mela mai nazomela mai nayoki nde mama azoloba awa lelo eza chaud nzambe apambola mama pasteur alobi ke tokotela mpe mama pasteur ata mwa ndako mama pasteur ntango na bino boya oyo tokoluka mpe todefendre bino mais lelo na bino te mama supporte biso mama na biso un des vrais adorateurs alobi ete lesali est individuel esengeli mwana nzambe ayebaki ete lesali est individuel même si ovandi na kati ya ndako mais tikala koyeba que c'est l'apostasie donc abakisi lisusu ete la parole donc il faut tolanda kaka parole yo ndimela liloba soki okendelaki église mpona pasteur parce que lelo bato mama oyebi ke bato batikali bafidèle ya yesu te batikali balandi ya yesu te bakomi balandi ya bapasteur yango ezosala te lokola yo oza molandi ya pasteur oza molandi ya yesu te yango soki pasteur asali erreur pasteur asali likambo ozomona ke bana nzambe ebele kondima na bango ezobukana bana nzambe ebele bavandi na bandako bazwi badécision ete ngai na kokende lisusu église te ngai navandi na ngai na ndako mpona kosambela esuki boye mama diana alobi eloko moko tolobaki awa ete bana nzambe batangaka babible te yango wana bapaster bazomanipule bango mama diana alobi ete mutu oyo ayebi kotanga te asala sikoyo nini po bible mpe lobi la foi vient de ce qu'on attend et ce qu'on attend vient de la parole de Dieu. Alors donc mutu wana loba ayebi kotanga te azoyoka kaka liloba e liloba oyo bazotangele bazoyebisa ye yango azotia en pratique mama diana nzambe apambola mama nazoya na makambo bato balobi ndeko na biso alobaki ke ye azocomprendre portugais azocomprendre lingala te azocomprendre kaka français nzambe apambola bamama awa l'église locale et biblique il faut m'atteler sur ça maintenant enseveli naomona bien te journaliste soit le diable aussi à la formation de l'église il faut les discerner car aussi trop de faux chrétiens mama lobi likambo solo mama Paulina mama Paulina pardon mama ozo permettre na lobaka likambo moko mukie s'il te plaît si likambo mukie po to likambo mukie kaka s'il te plaît namoni likambo mama air de vrais adorateurs à lobby ya solo likambo lobi wana tokendaka église mpona pasteur te tokendaka église mpona salut eza individuel wana ya solo mais bible lobi toyebake tozali
tozali entouré d'une multitude de tozali entouré na batem en fait bato ebele bazotala biso oyebi Paul alobi nini Paul alobi soyez mes imitateurs comme moi je le suis de Christ ozomona maman Paul alobi soyez mes azoyebisa peuple na er wana lobi bozala ba imitateur nanga lokola nga nazo imiter Christ donc biso pe batu bazotala biso tozali entouré na multitude ya ba témoin na biso te Bible lobi to batu bazotala biso mama soko biso c'est vrai mutu na mutu azokende na salut na salut eza individuel kovanda na ndako ezali eza pe na ntina te kovanda na ndako mais biso bato nzambe atie liboso tosengeli kozala na comportement oyo ezali digne tosengeli kozala nango ça c'est une obligation bato bazoya mpo na biso te bazoya mpo na nzambe ese yango ekopesa biso droit tosala n'importe quoi po bato wana il faut batala kala nzambe batala biso te non bato wana bakotala nzambe bakotala pe biso parce que quelque part biso tosengeli tozala modèle pour na bato wana donc mutu wana soya na église aye pour na Jésus Christ mais oyo aza responsable na so azo se comporter bien te mutu wana akoki mpe kokima église akende église susu tout comme père qui m'église à se décourager ba bazo se décourager ko vanda na ndako eza solution te parce que tant Jésus Christ akoya mutu na mutu ko rendre compte de ko rendre ozaki dessus quelque part bondela nzambe ofongolelo place mususu oyo ko kende mais ko vanda bote ou bien te ba o batikala ba chrétien ya Facebook ou ba chrétien ba réseaux sociaux bozo mona biso na ba réseaux sociaux mais peut-être toyebani boite peut-être pe toyebani mais c'est mieux ozala na pasteur oya ko landela yo pour la lobby bozala imitateur na ngai lokola nga naza ya Christ donc c'est-à-dire bo imiter Christ toko imiter Christ tozo kende tolobaka ngo eza makambo ebele leka na l'église na biso tokima te pourquoi parce que tozo lobake nayaki pona mutu te nayaki pona nzambe mais soki mutu aza liboso azo blesser motema nanga na komi bloqué na kokola lisusu te sur le plan spirituel na kosala nini na longue place wana parce que nazo kola lisusu te à moins vraiment que nzamba aloba nanga place no yango yo ntikala bondela et puis nga na ko changer motema ya mutu songolo pakala soko na yoki nzambe boye na supporter et puis na continuer prière et puis mutu nyusa za na même degré ya foi te mutu nyusa za na même degré ya compréhension le loba nzambe te ya en tout cas biso il faut to soutenir ba faible toza l'obligation wana ezali obligation eza devoir na biso ya ko soutenir ba faible devoir na biso ya ko sala ba modèle eza devoir na biso en tant que ba responsable eza devoir na biso ozomona maman donc voilà eloko na ko bakisa mokie yangwana nzamba pambo tozo récupérer prophète tozo récupérer yo bongo toya kozwa mama Micheline pona maloba suka a partir d'invitation na omono te awa. Donc, Nabima déjà, Nabima. Bima, maman, prophète a dit. Comme ça, papa, ok. Nzamba pambola biso pambola penza na moni makambo mama Diana lobi tozo c'est la prophète Jean-Luc Aya répondre biso na makambo mama Diana lobi pourquoi biso ba servante ya Nzambe mama préciser a lobi bino ba servante ya Nzambe ranjango bino na bino tozo ya nango liboso na bango et tozo mele bango pe na bakam na biso ya salité maman en tout cas na bandina ngo senga pardon limbisa biso nyonso ba mama nyonso oyo moni keno ayaki pe akotisaki bino bana Nzambe to kotisaki bino na mbindo oyo ezali ya makambo na biso nazo senga bolimbisi ono ya basali na Nzambe nyonso biso mama peut-être les tensions na biso te ya kokotisa bino na makambo na biso to na ba conflit na biso oyo ezoleka na réseaux sociaux to na betu vraiment Nzambe alimbisa biso toza na posa to détruire bino te mais soki tozoleka tozoya na message po esunga bana Nzambe bakende liboso tozo partager parole à Nzambe parce que Bible lobi était dans les derniers temps alobi je répandrai mon esprit sur toutes tes chairs. Alors, vos fils et vos filles prophétiseront. Vos jeunes gens, ils auront des visions. Des vieillards, des songes. Sur mes serviteurs et mes servantes. Alors, voilà pourquoi vous s'étonnez de tant de gens, te pere bazoteya que on les cananzela ezokuta bato on les papa binene ne soit pas on les cananzela ezokuta na bato bazoteya na ba réseaux sociaux kolobate
ok na bagara biso na batrain na kati ya babisi bato bazoteya donc kozala étonné te ya komona yango eza kaka accomplissement ndenge mama na biso awuti koloba aire mopesa adorateur ya parole ya nzambe parce que tant yango nzambe alobaki ezali nde ntango oyo yango tozomona mwana moko ya 2 ans mwana moko ya 1 année mwana moko soki ya age nini azoprophétise parce que c'est la parole c'est l'accomplissement de la parole. Alors na kati na ndenge mama awuti koloba te kaka kuna mopesa adorateur alobi ke eza na basali na nzambe oyo ya solo eza na basali na nzambe mpe ya faux eza na bachrétien ya solo eza mpe na bachrétien ya faux. Alors nyonso oyo senga molimo ya discernement nzambe adiscerne yo oyo aza liboso na yo est ce que mama Paulina aza mosali ya solo to aza mosali ya lokuta profete Jean Luc abengami ya solo to abengami ya lokuta mama Michel ntango azoloba makambo ya solo to azoloba makambo ya lokuta. Voilà pourquoi komona ke mutu oyo ntango mosusu aza na bonzambe te nde ye wana azoya azokotisa désordre mpona kodistraire bana nzambe me na koloba na biso tozala na kati ya distraction te tozongwa mpenza na kati ya distraction tosenga plutôt le prix de discernement mpe bakodiscerne ceux qui sont bons et ceux qui sont mauvais. Papa oui mama makelele mo ezosala makuna epa na ekati nzambe azwa lokumu tomoni yo lisusu te. Merci. Nasi Rolandi mama Micheline na bokebi nyonso ndenge amati mpenza awa ezalaki chaud papa ezalaki chaud mama Micheline amati faye tokata olobi nini papa maloba oyo ezoboma bato balobi ke bamama paster maloba mabe paster maloba mabe papa eya na bapaster mosusu na bato oyo azotravaille na bango ayebi ndenge akorespecte bango te badiacre badiaconese ndenge mama otoloba mama ntango mosusu mama prophétesse na kati église mama présidente baprotocole banani paster ayebi ndenge akosola na bango te en fait azopesa bango mitindo comme si baza bana na ye ntango azoloba na bango eza na to moko eleve mongongo emata makasi donc ye azomona kaka identité na ye ke nga nde nabengami paster nga nde naza paster donc naza na droit ya koloba nyonso nga na lingisi mon église soko oyoka maloba ngo nga na oloba te bima na yo soko oza blesse na maloba na ngai bima na yo kende na yo est ce que tobengami mpona yango ye tobengami mpona maloba oyo ekopesa bongo. Merci maman Nzamba Pambola lisusu nalobelaka chaque fois biloko oyo tozoloba lelo et que eza vraiment des choses importantes. Nga nayebi pasteur moko na kotanga ye te ya église moko boye bazaka na kilte francophone mama pasteur wana soki afungoli bible abandi kote ya awa kozwa vision na ndoto okolala na kati ya bible donc soki abandi kote ya bino nyonso bokolala papa na soki afungoli na bible mateya na ye eko donc bokozwa ni révélation ni mateya mais mama aza na église ya plus de 10 000 personnes plus de 10 000 tunanga balandelaka ye nini balandelaka nini maloba na ye soki abandisi yo apesa yo toli soki alobeli yo oyo ozoyoka lokola oyo bible elobi une bonne parole est comme de l'eau fraîche après une longue journée de marche. Bible elobi maloba kitoko ezali lokola mai après kotambola molai na kati ya désert. Soki mutu opesi ye maloba kitoko ata azalaki monte ndenge nini tempérament na ye kitaka mpona nini tozwaka espoir epa nzambe ntango ofungoli bible otangi nzambe alobi je connais les projets que j'ai pour toi ne plaire point ntango ozolela nzambe alobi na yo de plaire point ne sois pas inquiet nzambe alobi être leader être pasteur être évangéliste être diacre être ceci maman protocole maman pasteur je ne sais pas eza nanu fonction te eza responsabilité. Eza fonction te mais eza responsabilité. Eza responsabilité, eza mukumba. Kozala mama, eza koyeba kolata liputa te. Eza kozala na comportement ya bo mama. Po ba ebele balata maputa, mais ba fingisa mibali na bango. Siko soki oza serviteur de Dieu ozozanga
qui sens à cause de la serviteur de Dieu était. Naïbite tokobenga yo serviette de Dieu, tokobenga yo nani. Naïbite. Bien-aimé dans le Seigneur. Maman pasteur, serviteur de Dieu, de tout genre. Bokoki kozala na ba problème était na sima ya ndako, boye na ngoli boso. Bokoki kozala na ba difficulté boko songolo boye ko traiter yango wana. Hein? Na loba mukolo moko na lobi hein. Pourquoi na ba kilte bozala na ba mayanga nya ba mama te? Ba mama sage ba kenda wapi? Normalement moi si ya pasteur, nazo répéter yango. Mama pasteur moko ayo kanga kuna. Mosali nzambe moko ya moi si ayo kanga. Batu babebisela biso biloko bozo babiso mibali mais bino basi minoko na bino etoboka bino de bobebisela biso makambo boyo kanga toyo kan eloko ya liboso dont tu osa demander ozala nango ezala ka sagesse eza onction te o recevoir les faits o recevoir la puissance la sagesse moi si ya mosali ya nzambe soki aza na sagesse te aza lokola drum moko ezobeta boum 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 makelele pamba. Vraiment. Maman pasteur on a besoin de onction te. Servant de Dieu on a besoin de onction te. Sois d'abord sage. Zala na sagesse na maloba na yo. Ko zala mutu ya largeur na maloba te koloba. Tu dois parler avec égard. Et c'est que nous avons équilibre na maloba. Et c'est que nous yeba ko Bible Yesu alobi avant de sortir de parler, il faut tourner sa langue 7 fois. Et dit koloba sosola na maloba zoloba. Collaborateur na yo aza collaborateur oyoki ne babengi collaborateur tu peux changer na ye ata secrétaire na misala babenga na kamutu kaka po o répondra ki mabe basaleli yo requête après ça il a ordre mabe abengi nga toi yo nga na mona prophète moko c'est un grand prophète et mama soki abandi akoki ko prophétiser lo na nombre asuki na yo nozo kazo benga mutu yo yaka mais c'est quoi ça? C'est quoi ça? Surtout ça. Surtout ça. Bato mususu ateza vraiment importé zo dingisa. Mais zo sala bato bazo kima. Même papa nandaku. Maman, bosirika kanini? Vraiment. Papa Bima, tinda lisusu invitation to récupérer yo. Vraiment eza passe parce que nazo tala ba commentaire ya ba na Nzambe awawa eza passe pe ma zonga na ba église mama Pauline o mama grâce à lobi ete il faut batu bazonga na l'église ba on nyonso ba bimi na l'église. Yo oyo lembaki à cause tant mususu ya comportement ya mama pasteur tant mususu à cause ya comportement ya pasteur nazo yebisa yo partout nzamba zali bisika nyonso et na ko vanda na ngapi na ndaku na nga nazo na osambela nga nzamba yedinga nzamba zongo na non nzamba lobi na Pierre sur cette église sur cette pierre je bâtirai mon église. Donc l'église, c'est très important. Quand Jésus-Christ il viendra chercher son église, l'église qui est toi et moi. Mais dans le lobby était, mundimi oyo mutu aza na foi. Et foi na ye, eza na misalate, eza ba comparer na nzoto oyo eza na bomo, itena mutu ya kufa. Pour ça, la moussala, on va la porte, sans abri, non, l'église, c'est très important. Après, si donc, pour ça, dans la carte église, nous sommes vendus ici dans l'église pour maman pasteur, pour papa pasteur, en tout cas, ndeko, exact. Maman, ngapela na tunayo. Ngala na tunayo. Na kati ya l'église yango, ba ancien na ba diacre bazalaka to bazalaka te. Kasi maman, papa, on a tout neuf, on a posé déjà question dans le lobby. Est-ce que ça normal que ozozwa nga nazana tolo bangai par exemple nazana 30 ans par exemple naza serviteur de Dieu na 30 ans te na mukolo boka tsanga na jeune te na papa c'est exemple exemple nazozwa diacre ya 25 ans akosunganga na nini na éviter papa nazozwa ancien de l'église oyo aza même âge na ngai responsabilité ba fonction lokola diacre na fonction lokola ancien de l'église
ezalaka na donté. Ce n'est pas pour les pour na donté, mais pour le fruit et la sagesse. Et Seigneur y azala mutu mukolo, azala na buanya. Mutu bato e bako entouré yo omona kate ba mama patero bazala ba camarade kaka ya ba fille ya mike bazala ka toujours na ba compétition na kati ya église alata ki jipe boye pe ya kei soki akomi mona ba ser ba komo lata ba mini jipe trop akel luka verset moko na bible apesi papa ko bandalelo bato balata ka baroba milai po azo sala zuwa na ye akomi si yango na kati ya les saintes écritures. Il faut être entouré na bato bazana buanya bato e bakolakisa yo papa na musala oyo bakindaka boye bakina omoni biso tozana mwa moto wana o balobaka na français penche wana mais soki oza entouré na bampakate bato baza na suki ya pembe o bamonaka makambo bakoyebisa mwana keba maloba wana ekopanza mwana basimbaka bongo te. Mais sinon problème eza papa bapaster balingi koyoka te baza même pas na baconseiller président de la république ana conseiller mais lelo bapaster bakomaka non c'est mon église. Tant bon, le banaye, bon, tel milieu na likambo moko, boya lobi que c'est mon église. Pasteur azonga